Mbote na bino nyonso balandi ya lomu mwamba officiel ba obalinga fondation lomu mwamba FLM to pesi bino mbote partout na mokili mobimba tika nzamba lola apambo la bino nyonso bozali kolanda biso partout bozali ko soutenir biso na ba conseil na ba idée po na musala otuzali ko sala surtout na fondation na biso FLM fondation Lomwamba tuzali ko pesa bino merci po na ba idée po na ba conseil po na ba remarque tozo yamba ngo nyonso o ya malamu bolobaka po na biso ba idée malamu pesa ka biso po to salela ngo po na musala oyo et convaincre bino partout na mokili mobimba tozo pesa bino merci tozo loba nzamba lola mokonzi monene Jésus-Christ le roi des rois apambola bino nyonso partout na mokili mobimba bopambola mapenza bopambola ma nazali awa na Kinkole na commune ya Nsele na avenue Congolia nazoloba bien naza na commune ya Nsele mais na OCCT na quartier domaine T awa nazali na Kinkole nazabi bien nazali na Kinkole bozali komona ke kote nazali awa na Kinkole ezali cité o ya kala batu basomba mapango kala batonga bavanda vie ezali normal lokola kaka na centre ville awa eloko ya boye boye e ezate vi ezali normal awa bantu mosusu basomba awa bautaka libanda mboka avandi na ye awa akiasali makamu na ye na centre ville azongi na Kinkole nazo loba bien nazo confirme ke nazali na Kinkole na veni Congolia mpona kolakisa bino lopango oyo ezali kotekama awa ezali mobimba te ezali lopango mobimba ya mutume azokata 10 mètres sur 25 mpona koteka 10 mètres sur 25 mais lopango yango eza na ndako ya monene na kati lelo tokodekouvrir makambo nyonso oh papa l'homme azali partout bisika nyonso musale komona na poto la kisabino mais surtout musala ya malamu ke soki osombi lopango na yo osepeli olali pongi na lobi bien bozali awa naza na kati ya balabala mpona kolakisa bino na bord na ndenge ya libanda lopango yango ndenge ezali ndenge bomoni ndeko oyo boyeba deja ndeko lima azoya kuna lima yaka malembe malembe ndenge azoya wana azali na kati ya balabala balabala yango eza munene ekozala ta 10 mètres ekozala odela ya 10 mètres ndenge azoya wana ndeko lima telema na portail wana ya rouge ndenge azoya aza na katikati ya balabala bomoni bisika akomi soki toleki lopango oyo akomi continue ndeko lima avance aleki lopango oyo bozali komona deuxième lopango oyo batie clôture yango oyo bozali komona deuxième lopango oyo na kati awa ya lopango oyo batie nano barrière portail ya batol parce que na kati deja ndako esesili bokomona yango tokotati na kati na kati ya lopango oyo bokomona ndako ya monene ezali wana mais eza na parti oyo etikalaki oyo kolo lopango oyo ndeko na nga oyo nayebi bien azali mokonzi monene na musala na yo asalaka alobi papa l'homme nalingi na kata 10 sur 25 nateka mpona aza mposa ya mbongo mpo asala makambo na ye wana etali ye bomoni lopango oyo libanda nango awa naza na kati ya balabala oyo eza libanda ya lopango oyo nazolakisa bino zingazinga ndenge nasalaka bomoni ndako ezomonana kuna na kati wana eza na kati ya lopango bomona yango mobimba naza nano libanda yango oyo bolanda botala ndako eza na batole ya vert wana eza lopango mosusu na portail oyo bokotala kuna portail oyo bomoni oyo ya rouge eza kuna nde
côté ndako wana ezali mais biso tokolobela kuna te biso toyé awa pona lopango oyo bomoni eza na carreau ya crise na chocolat nazo kota na kati bomona ndenge makambo ezali nazuela bino pe image ya zinga zinga bomona ke de gauche à droite awa batu bazali misala bavandi déjà vie ezali nango normal awa to mesana ka kolakisa bino ndenge makambo ezali c'est-à-dire soko bengi papa l'homme mwamba okwei na maboko ya malamu ezali zinga zinga ya veni oyo juste en face ya lopango oyo nazali kolakisa bino na lobi nazali na Kinkole Kinkole zaka na commune ya Nsele lelo nazali na OCC na Daipen te na quartier domaine te lelo nazali na Kinkole penza na Kinkole na aveni Congolia nazo kota na kati après lopango obumuni ya tol ya rouge lopango oyo ezolanda yango yo lopango oyo portail oyo nde bisika nazo kota ngayo nazo kota na kati bisika nde kolima atelemi nazo kota na kati bolanda ndenge nazali kokota na kati ya lopango ok bolanda ndenge tozali kokota na botala ndenge nazokota na kati ya lopango ndako oyo bozali komona ezali na kati ya lopango oyo ezali ndako munene tolobi te ke bazoteka ndako oyo te bazokata parti ya terrain na kati ya lopango oyo bozomona ndako yango yango oyo ndenge tolakisaka bino papa l'homme papa l'homme papa l'homme nazolakisa bino nazana kati ya lopango deja nazana kati ya lopango deja lopango ezalaki mwa munene me azoteka 10 mètres sur 25 nazolakisa bino na 10 mètres sur 25 bokomona yango lelo kaka ndenge tosalelaka bino mosala lopango yango yango oyo nalobi bien lopango yango yango oyo lopango yango yango oyo sikoyo awa kobanda bisika ndeko telema likolo telema na limite omoni bisika ndeko wana azali kobanda awa ndenge aza wana ti lima kende pe kuna na suka lima kende kuna na suka okende pe boye kobanda bisika ndeko oyo azali na ndenge ndeko lima azokende ti na suka azokende ti na suka ok bisika ndeko lima ke azo wana atelemi kende sikoyo boye tozwa 10 mètres tozozwa 10 mètres ndenge azokende wana espace nyonso oyo bomoni baloni babiloko 10 mètres oyo ezali 10 mètres sur 25 ezali nde parti oyo tozali koteka ndeko lima telemaka wana ndenge ndeko lima akendaki wana ezalaki 10 mètres siko a partir ya place ndeko lima azali na ndenge azali komata kende siko kota 25 ndenge azokende sikoyo boye tozaka na kati ya lopango ke malembe tout droit bamona bien ndenge a tosalaka na boye ezali 25 kote nyonso omoni baloni biloko oyo ezali 25 mètres ezali 25 mètres ndenge azokende wana bisika parti nyonso espace nyonso oyo baloni babiloko ezali 25 mètres nazali kolakisa bino kaka ndenge ndeko lima azokende wana ti na ngar wana koleka pe angar parce que eza mwa depot moko eza wana ya batol leka yango ndeko ti ndenge akomi wana na mire oyo ezali 25 mètres lopango ngo yango oyo bosabone massivement na chaîne na bino l'homme mwamba officiel soko ozali interesse benga papa l'homme mwamba na numéro wana eza na sa télévision na yo okozwa information ya malamu mpona lopango oyo demi parcelle oyo bozali komona bino moko bomoni yango bien ke ezali déjà clôturé soki yo osombi awa otie kaka mire ya séparation ya ndako ya munene na yo moto akosomba mbala moko otie portail ofongoli kote na yo
masolo bien carré. Nazolo ba bien kezali déjà bien clôturé demi parcelle oyo bozali komona. Et puis ezali na faux sceptique déjà ici et salemi c'est que awa soki o sombi awa o sepeli o tonginda kuna yo soki olobi ya kuvanda awa o vandi libela parce que awa vie ezali déjà nyonso ezali normal lokola na centre ville. Ah awa okozala voisin ya papa na biso oyo kolonda ko oyo azali na ye responsable mutoye bana me awa tokotanga kombo na yete asomba ki avantage ya kosonga osomba mabele ma patera minene ya ngoyo otongi ndako na yo apres okoya koteka pe parti okipere mbongo na yo si kanza mbalula pambo la bino bo sabone massivement na chaîne na biso l'homme mwamba officiel et puis bo partager li oyo pona kosonga bande ko na biso nyonso bazala posa ya kosomba mapango mais baye bakate na kanal nini oyo bakokweya po basomba mapango ya bien si kanza mbalula pambo la bino bobo sanatie pona opération lié sa latisa tangisa orphelin oyo tozali nango le 4 septembre tozana visite na ba orphelina ozana elamba olataka disusute tindela biso ozana iloko olingo contribuer pona ba orphelin li pamboli ekolanda yo merci zambe apambola bino merci. Na elonga, omema kalobiko.